Masolo ya makambo ezali koleka bongo na communauté na biso africaine en général, particulièrement ya biso bato ya Mangala. Kombo na ngai Fiston Pelende, tata ya Sedek. Tika topesa longoni ya pekembo na mama Charlotte Pigeon na Londres, ya papa Ibrahim Yannick. Bokomi, hein? C'est que bien. Mbote na bino, bandeko. Tokobanda émission oyo na communiqué nécrologique. La communauté congolaise d'Afrique du Sud asi annonçaki bino déjà na nzela ya mon ami personnel, commandant Congolo Anderson de Jobourg, que nous avons perdu notre chère petite sœur, amie Lydia Kasongo, oyo azalaki bongo mwana malamu, hein? Lydia Kasongo Stone, ebembe ekobima lelo, corps na ye ekobima lelo, ebakolela yango. Et puis on va revenir na nzela ya mon ami personnel, commandant à Congolo Anderson de Jobourg, mpona kopesa bino programme.